banzembo kutu mibale. Losambo pona mokonzi ya mboka. Nzembo ya David bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. O mokonzi, na tango ya mawa, Yawe akotela yo. Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye, na ngomba ya Sion, atindela yo bisalisi pe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye. Asepela na banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi, pe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko pona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti pona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi te Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye uta na ndako na ye ya likolo. Akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bapunda pe na bashareti, kasi biso tobondelaka obele Yawe, Nzambe na biso. Bango bazali kolemba pe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe longisa mokonzi na biso, yokela biso tango tozali kobelela yo. Banzembo kutu mibale. Losambo pona mokonzi ya mboka. Nzembo ya David bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. O mokonzi, na tango ya mawa, Yawe akotela yo. Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye, na ngomba ya Sion, atindela yo bisalisi pe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye. Asepela na banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi, pe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko pona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti pona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi te Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye
uta na ndako na ye ya likolo. Akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bapunda pe na bashareti, kasi biso tobondelaka bobele Yawe, Nzambe na biso. Bango bazali kolemba pe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe, longisa mokonzi na biso, yokela biso tango tozali kobelela yo. Banzembo kutu mibale. Losambo pona mokonzi ya mboka. Nzembo ya David bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. O mokonzi, na tango ya mawa, Yawe akotela yo. Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye, na ngomba ya Sion, atindela yo lisalisi pe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye. Asepela na banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi, pe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko pona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti pona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi te Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye uta na ndako na ye ya likolo. Akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bapunda pe na bashareti, kasi biso tobondelaka bobele Yawe, Nzambe na biso. Bango bazali kolemba pe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe, longisa mokonzi na biso, yokela biso tango tozali kobelela yo. Banzembo kutu mibale. Losambo pona mokonzi ya mboka. Nzembo ya David bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. O mokonzi, na tango ya mawa, Yawe akotela yo. Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye, na ngomba ya Sion, atindela yo lisalisi pe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye.
asepela na banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi, mpe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko mpona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti mpona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi te Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye uta na ndako na ye ya likolo. Akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bapunda mpe na bashareti, kasi biso tobondelaka bobele Yawe, Nzambe na biso. Bango bazali kolemba mpe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe, longisa mokonzi na biso, yokela biso tango tozali kobelela yo. Banzembo kutu mibale. Losambo mpona mokonzi ya mboka. Nzembo ya David bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. O mokonzi, na tango ya mawa, Yawe akotela yo. Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye, na ngomba ya Sion, atindela yo lisalisi mpe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye. Asepela na banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi, mpe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko mpona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti mpona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi te Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye uta na ndako na ye ya likolo. Akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bapunda mpe na bashareti, kasi biso tobondelaka bobele Yawe, Nzambe na biso. Bango bazali kolemba mpe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe, longisa mokonzi na biso, yokela biso tango tozali kobelela yo. Banzembo kutu mibale.
losambo mpona mokonzi ya mboka. Nzembo ya David bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. O mokonzi, na tango ya mawa, Yawe akotela yo. Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye, na ngomba ya Sion, atindela yo bisalisi pe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye. Asepela na banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi, pe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko mpona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti mpona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi te Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye uta na ndako na ye ya likolo. Akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bapunda pe na bashareti, kasi biso tobondelaka obele Yawe, Nzambe na biso. Bango bazali kolemba pe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe, longisa mokonzi na biso, yokela biso tango tozali kobelela yo. Banzembo kutu mibale, losambo mpona mokonzi ya mboka. Nzembo ya David bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. O mokonzi, na tango ya mawa, Yawe akotela yo. Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye, na ngomba ya Sion, atindela yo lisalisi pe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye. Asepela na banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi, pe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko mpona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti mpona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi te Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye uta na ndako na ye ya likolo.
akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bapunda pe na bashareti, kasi biso tobondelaka obele Yawe, Nzambe na biso. Bango bazali kolemba pe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe, longisa mokonzi na biso, yokela biso tango tozali kobelela yo. Banzembo kutu mibale, losambo pona mokonzi ya mboka. Nzembo ya David bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. O mokonzi, na tango ya mawa, Yawe akotela yo. Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye, na ngomba ya Sion, atindela yo lisalisi pe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye. Asepela na banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi, pe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko pona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti pona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi te Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye uta na ndako na ye ya likolo. Akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bapunda pe na bashareti, kasi biso tobondelaka obele Yawe, Nzambe na biso. Bango bazali kolemba pe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe, longisa mokonzi na biso, yokela biso tango tozali kobelela yo. Banzembo kutu mibale, losambo pona mokonzi ya mboka. Nzembo ya David bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. O mokonzi, na tango ya mawa, Yawe akotela yo. Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye, na ngomba ya Sion, atindela yo lisalisi pe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye. Asepela na
banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi, mpe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko mpona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti mpona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi te Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye uta na ndako na ye ya likolo. Akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bapunda pe na bashareti, kasi biso tobondelaka obele Yawe, Nzambe na biso. Bango bazali kolemba pe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe longisa mokonzi na biso, yokela biso tango tozali kobelela yo. Banzembo kutu mibale. Losambo pona mokonzi ya mboka. Nzembo ya David bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. O mokonzi, na tango ya mawa, Yawe akotela yo. Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye, na ngomba ya Sion, atindela yo isalisi pe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye. Asepela na banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi, pe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko mpona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti mpona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi te Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye uta na ndako na ye ya likolo. Akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bapunda pe na bashareti, kasi biso tobondelaka obele Yawe, Nzambe na biso. Bango bazali kolemba pe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe longisa mokonzi na biso, yokela biso tango tozali kobelela yo. Banzembo kutu mibale. Losambo
mpona mokonzi ya mboka. Nzembo ya David bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. O mokonzi, na ntango ya mawa, Yawe akotela yo. Nzambe ya Israel ye moko abatela yo. Uta na ndako na ye, na ngomba ya Sion, atindela yo lisalisi pe asimba yo makasi. Andima mabonza nyonso oyo ozali kopesa ye. Asepela na banyama oyo ozali kozikisela ye. Apesa yo oyo motema na yo elingi, pe akokisa makambo nyonso oyo ozali kokana. Yawe akokisela yo nyonso oyo ozali kosenga ye. Boye tokobeta maboko mpona ndenge okolonga etumba. Tokosala feti mpona kokumisa Nzambe na biso. Sikoyo nayebi te Yawe akolongisa mokonzi oyo ye apona. Akokotela ye uta na ndako na ye ya likolo. Akosalisa ye na nguya na ye ya kokamwa. Banguna batiaka mitema na bibundeli na bango, na bapunda pe na bashareti, kasi biso tobondelaka obele Yawe, Nzambe na biso. Bango bazali kolemba pe kokweya na mabele, kasi biso tozali kotelema makasi. Yawe, longisa mokonzi na biso. Yokela biso tango tozali kobelela yo.